Aye ye azalaka pa ferre te tango carine basali ba ecurie bafingaka fally fally azalaka na mutu alobi na internet te lelo tomowela fally na bango tango biso ozwaka decision ke non tozosilisa carine parce que carine biso to contribue ebele na mambo ya micro po carine abima biso tobimisa ye toyebi technique nini toko arme nini toko arme destruction massive arme arme nucléaire karima karina kima te lelo ye ba leader oyo karina ndo akumisa baobeta eh, contrôle moto ekangi mboka te gloria olangi c'est une sorte qui fait que des sottises c'est bon aza na bainfluence nuisible na esprit na ye aza anime na esprit ya méchante reine jésabel euh, la méchante reine jésabel baza ndenge moko baza ebele yo soki oye tosala émission na yo ye azomona ye asupérieur kata moto osala émission bokata na ndoleka su na site na bino te ce n'est pas poli wana na yo to na ken mpe na ken nga so osala boto badi desart na plateau ti nga na moto nga na motetela oza comprendre donc gloria ndeko nanga motetela yango Yvette Kalombo ana raison eh, Yvette alobi Yvette ana raison omoni nga memo na mathématique ye alobi ke eh, Yvette aza bula aza bula moto ya mayele asali ba schéma ya mathématique ya math akatani akoki te yo oloba kotanga na ifasik oza fruit ya bonne formation ifasik soki olengi nga na math nga fana leko na français na memo na verbe ah, oyebi no lingala moye kote moko toloba lingala oyo na baorgueil ya bafrançais un jour soki tofungoli verbe botelema te oza comprendre wana benga complexe ya supériorité le complexe de Caïn donc nga na coutrement alata lokola président nanga Fally Ipupa omoni taille nanga seki président banda loka tambolaka lokola maneke maneke ayembela ndenga wana pire vie nanga nga sodani soki ofinge na 12 12 30 na démarre omoni tozosala Karine Mokonzi tokimisa eti Monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba, na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Nous sommes information à temps réel. biso nyonso tobina kongo temperature eye na mopepe ya sika yaya tobina ye kongo eye na mopepe ya sika. Bienvenue ba chers internautes ya Congo Température avec Peggy Titan, le parallélo de la presse congolaise, émission na bino de laka ya Congo, émission oyo esalaka bino vraiment plaisir. Je dis un grand merci à Igor Mintu, motema Denis Fabiano, napesi ye mbote bisika azali. Un grand merci à maman Rosette la fleur d'amour, maman na biso la patronne de cette site Congo Température. Un grand merci à yo bazo benge Clairbeau Boula, balobi Cash Money, ye babengaka ye le baby face, le baby face elongi ya bana mike depuis Paris azali kolanda ngai. Sans oublier producteur pe sponsor na ngai Joe Lili Atala en chair et en os. Nabosani te mon papa Chico Musheni depuis Paris, famille na nga mobimba na Paris, napesi bino mbote bisika bozali. Un grand merci à Papy Makombele. Bana poto bana bana monde entier boyebi ke Peggy Titan analyse sur le net esalaka bino plaisir parce que awa na lolaka ya Congo mingi mingi tolobi kaka ke tolingi kaka tosalela bino mosala toza wana vraiment pona ko informer pe pona ko communiquer bino parce que Peggy Titan alongwe vraiment na buzoba yango Peggy Titan alobi que il va arranger avec tout le monde ba surprise ekozala déjà je suis avec mon invité nga nabengaka ye vraiment nabengaka ye bino mo boyebi par rapport ata makambo mais nakumisaka ye par rapport ya savoir na ye parce que balobi le savoir ne ment pas moto oyo auti déjà na makambo moto oyo déjà auti déjà na université ya Sorbonne jamais akoki koroupe jamais akoki koloba bazizani donc je suis avec Djoubek oyo nga nabenga ye le commandant de bord ya Ya fimbu na fimbu. Donc napesi yo dejà mbote. Bonjour Djoubek. Ouais, bonjour Peggy Titan. Boni santé? À merveille par la grâce de Dieu, le grand créateur, l'unique, le très haut sur toute la terre, le roi d'éternité, père de gloire, Jova, père du ciel, Jova. 50 000 abonnés, présence ya Djoubek na kati, ça s'est fait aussi. Mais c'est si fort, c'est si important qu'on ne peut pas décrire. C'est vraiment indescriptible parce que rien à dire, rien à prouver. Tout ça, bah, meilleur. Excellence, on fait toujours avec adresse et intelligence, avec adresse et compétence. On trouve toujours les moyens de parvenir, d'obtenir un résultat positif. On est des professionnels, on n'est pas des amateurs. Yango wana, ozomona ba résultat et puis tozalaka pembeni ya star ya monene. Talaka Fally Ipupa makambo. Tokos makambo, contrôle makambo. Donc ba abonné ya et ba fanatique ya Fally Ipupa la star congolaise internationale nde ba s'abonna. Parce que toi to utaka pa président na biso Héritier Watanabe na la team. Tozalaka na 12 000 vues ya pamba. Mais tant toye pembeni toye na F victime papa pembeni ya Fally Ipupa du Cap oyo tobengaka lelo Mobutu l'homme du moment ti omoni lelo tomoni ba 50 000 grâce. Ya Fally Ipupa, grâce ya ba fanatiques ya Fally Ipupa oyo baza à travers le monde. Donc topesa Fally merci, lokumu ezonga epa Fally, ezonga pe epa Nzambe le grand créateur. Est ce que Djoubek nayebi que ozalaka garçon moko vraiment intelligent pe olobaka vraiment cœur ouvert est ce que okoyebisa biso ba partie négative ya fimbu na fimbu pe que quelque part malgre que lelo ba abonnes baza komata mais mua ba partie moko négative oyo olingaka que bobongisa pe que un jour fimbu na fimbu pe ezala pe na reputation moko oyo bino bozolinga place bokoma. Ba partie négative eza kaka que non biso yaka 12 eloko wenge musique ya maison mère biso yalaka lisu likolo ya lisu Adjani il faut oyemba makasi koleka Ferre Ferre faut oyemba makasi koleka Mabiala Mabiala faut oyemba makasi koleka Babi Ndombe Babi Ndombe faut oyemba makasi koleka eh, nani Emelia donc biso yaka ndenge wana bena que le meilleur gagne nga mbanga Manike mbanga Malika mbanga Loration Mawete mbanga Fisi wa Makambu Stone Yes Malele Ye azalaka na one touch. Jira azalaka na fimbu na fimbu te. Aza masa na biso, ami de tous les temps, de tous les jours. Une amitié née, grandit, vieillit. To passaka ba bon moment, toza ba donc ba frères, toza mena ba ndeko po tolalaka esika moko, toliaka esika moko. Donc tozalaka esika moko donc one touch na fimbu na fimbu ya lokola toza lokola ba collaborateurs, ba amis moko inséparables, ba intime. Soki likambo ekweleli one touch toye mbangu. Soki likambo ekweleli fimbu na fimbu one touch pe ye mbangu. Donc Malele aza na site ne Watage, le patron lui-même. Watage télévision, biso film na film de Ken Piana. Mais to travaillera en collaboration parce que aza massa na biso. To tianaka maboko main dans la main. Babenga bino ba roi polemique tomoni ntango Manike akendaki mingi moto vraiment atakaki mingi Manike ezalaki Djubek mais de retour à Manike tomoni yango c'est comme si Djubek on dirait azindi toloba nini est ce que na kati ya fimbu na fimbu toti komona su Malika na nani na, na Manike parce que bino na fimbu na fimbu bozalaka na, na, na idéologie oyo babengaka ke balobi na concurrence eza loyale peut-être bino epa na bino polémique eza permis même na kati ya palais. Ouais, même na kati ya palais biso boma moto na pétrole, TV eza radio te, moko TV ekoma radio tobuka tobuka caméra puis biso toza différent na bango. Biso toza bana ya Zakari Bababaso. Biso bandi télévision liboso ya nyonso na film na film Ken Piana na Pito Pale bomona ye na nzondo télévision awumela trop bomona nga mpe na nzondo télévision wana Ken Piana plateau moko tozo koanimer ensemble à part wana bino bofinga te lokola Jérémie Yoka te ya nga na ofingaka lelo te na ofinga Ken pourquoi Ken aza de longue date né grandi ensemble donc moto bitumba Ken na kota yango mbala moko soki yo mpo bomi moto na Ken atiki yo ndenge otoloba ondire na kiti na kiti te Manika aza sœur na biso kolela mobange epesaka mawa ye abulaki peut-être ndenge ake wana moto aza na monoko ya koloba akofinga eza kaka ye donc ye nde aza la reine ya mafingi mais ayebaki te ke biso boulot tobanda yango ntongo Eh, na bateva kini nga nakwesa bagrand yo oyebi ya titan yo tobeno bateva kini baémission makasi lokola bamirador baémission lokola big love, une très belle composition ya PDG Michel Ladilouya, son âme repose en paix, présenté Mariana, présenté par Mariana la Tortura. Eza benaki na zawana le prince azawana. Masa na merveille Rambo Mupanzi. Omona ba monzo ba lobaka fort, ba ba ba, ba, ba Blanchard Mosaka mais nga na vandi wana ndo fungola. Na ndo fungola dictionnaire banda kokati. Eh, Roger nga non dit non petit tu es très intelligent. Ozo comprendre donc ba tefa ki ndana kwesa bango. Nga kuti Sorbonne na viva na King Kester Emene. C'est pas de la blague, c'est pas une messe à faire. Hein. Artiste munene roi King Kester Emene atia yo attaché de presse et de communication ya ye privé la bouche et l'œil ya King Kester foliotonde parce que charge à 10 000 via tikelaka nga via bengana popolipo pa tuziana ba popolipo popolipo abino wana niveau te taka Kester apeso charge ya moni biloko mosusu na betaka do faut na capacité intellectuelle moko très élevée avancée biloko na betana ba mélange hétérogène de plusieurs rythmes album tokos. La chanson est psalmodiée par tous les fanatiques du groupe Wenge, du groupe Wenge Musique à Maison Mère, à chaque production musicale, il y aura des termes techniques à musique. Biso to ba profane te, et ba ba parvenu te. Biso toza bato to tangeli boulot oyo. Yo kenda chic, nga na kenda chic. Ba masa ba kenda chic, mais biso ezaka miso makasi ndoki te. Donc yango wana donc par rapport Manika za sœur natalaki bon Jonathan Kadima son fils aîné, c'est mon ami personnel particulier. Bon natalaki maman na ye bon a déclenché guerre, lokola tombolaki drapeau blanc. Asengaki abando po bango tout ata Malika nako démarrer akoka te bonga bango nga de capitaine de l'équipe nga na Lambert Mende Omalanga fimu na fimu naza na pona kozwa possession ya fimu na fimu mobimba c'est moi le chef, l'homme puissant après Ken Piana c'est nga. Et puis biso to ba intellectuel nga bena ninga okota trop trop na ba polémique ko fingaka fingaka te parce que je peux nana ebele funa sala. Naza ebele naloba yango, j'ai quelque chose à moi, c'est comme une semence dans la terre qui se pousse mais sans être aperçu. De matière eza ebele mais ezomona pena trop. Alors naki kose kose baser kaka na kofingaka fingaka finga. Masa nanga lourd santé. Un bon judoka, lourd santé ba mbote ebele par rapport à image. Ouais. Ozo comprendre nga pena bakofingaka trop te. Tokoti na bakofinga yango mpo tomona oh bango bamema so na rythme ke non bango baza ba intellectuel okima yango omona yango futilité amona yango antivaleur mineure te mais majeure amona yango bassesse nalala te na buzoba yango tosalaka ndeni ke nakiti na niveau na yo nake nono terre à terre terre à terre pourtant nga na match na science nga na na matière grise yo oza nango te moi eloko eh, okomela pema eloko manika amelaka pema yango amoki donc yo okende na terre à terre nga na okende na verbe Donc na expression orale vocabulaire azokoka ti. Mosaka mela pe mati na ba Mirador na émission munene na antenne A émission lokola mot de mers ya madame Gilles Nawej. Natala émission yango nayebi émission yango. Mosaka nga kende na ba lisese na zongi sese papa mambo ya Georges Mbande se sila kala. Eh, ba masapo wana ba Georges Mbanda vena na Brazzaville c'est le cas. Monde eza ko évoluer. Eh, tokomi na système ya verbe. Monde eke na vitesse par rapport à Ibado nga nako vidaka jamais naza. Naosa ba émission normale nayambaki yo ti. Nayambaki Nyamakor, nazo yamba yamba bato baseleki binda, nayambaki Prince Babia. Guerre esilaki mpo Manike asengaki abando cessez le feu. Mais espace na yo eza kaka na kati ya. Espace eza ekozanga te. Espace eza ekozangaka jamais. Ozo comprendre? Eh, espace eza ah, nga aza homme puissant après Ken Piana. Bango bayaka bavanda kitambo te. Aye asali mosala na asilisi ake nga alalaka na ye nalamukaka na ye namelaka na ye naliaka na ye navandaka na ye bango bayaka asali mosala ke na suka centre bafuti ye mbongo nga sikoyo nazalaka na ye naza conseiller privé na ye. Merci beaucoup Jubek. Je dis un grand merci à Clairbeau Boula, Baby Face elongi ya bana mike, Igor Mintu. Oti koloba kombo ya Zakari Bababasu. Analyse nini okoki kosala par rapport tomoni Jérémie Yoka oyo awumeli na lingala facile oyo lelo kodi koloba kosala vraiment campagne ya mabe na kombo ya Zakari Bababasu koloba ke Zakari Bababasu abota bota bana est ce que makambo ya bongo soki bobebani na musala ekoki kaka tozongisa yango na ba camera analyse nini okoki kosala par rapport ya Jérémie Yoka na lingala facile ainsi que na Zakari Bababasu azali patron ya directive. Naloba yango moto ya bik nzete oyo ebikisaka yo na koni na zamba bakata yango jamais na elanga na tango ya malili tango omela mayi faut banzaka source kolukaka toyeba moto alekaki na nzela nzela ezalaka moto nyonso alekaka luka oyeba moto oyo asalaki nzela ozolekana pesa respect moto apesa yo apesa yo valeur na kati ya corporation journalistique na kati ya famille na kati ya société ozo comprendre et puis basenga mbisi course na ebale te basenga cheval course te bayambaka régime ya mbila te Bakendaka poto na wewa te, ba peshaka ngando na ndobo te, ba bongolaka butu te ekoma moyi. Soki Zacharie Bababasu asalaka makamwisi ya ba vers vers, ba conception ya makasi, un concept qui n'a jamais existe dans le secteur de l'audiovisuel congolais. Une, une conception qui n'a jamais existé lokola ba lingala facile. Lelo tomoni bato balandi ba idéologie au deuxième œil, au boye. Eza Ba mayele ya honorable Zacharie Bababasu. Ozo comprendre? Vieux na biso Jérémie Yoka soki aloba boye en tout cas na osepela te na eza déjà parce que biso ba soda makasi ya Zacharie Bina makambo ya vie privée loba eza mabe ye ando ateka ba payi na coin ateka ba payi na momi na ye lipa mateko fele soki moto apaye payi ye moto akozwa apakola ba mwamba ozo comprendre eh ando ateka mapa Vieux Zakara atali azui ye aolo oteka ba mapa bono asimbi so micro basimbisi ye micro yango wana Jeremie yoka abima ayaka makolo lelo abimi na Mercedes eh, eh, eh. lelo pe aza na ba palais lelo akomi na ba palais otongi ba palais grâce à ya Zakari Bababaswe ozo comprendre ntango ozomela mai faut banzaka source akofinga Zakari na nini est-ce akosala ba émission ba impact lokola ba vers vers ces années là guerre ya 40 45 wenge musique ya maison mena wenge BCBG eh ozwi wapi Zacharie Yoka azui wapi? Ingratitude eza condamnable. L'orgueil tue, l'humilité précède la gloire. C'est un orgueilleux. Et puis kosila, amoni kosila na yango wana ko video 45, okosala video, oko vide mwana akomaka papa te. Tomona même na musique bato baboya ba les rois de la forêt, tala sort na bango. Mais tala Fally Ipupa la star congolaise internationale. Respect na Mopao, respect na Mobanda banda. Yo kasi Fally amona deux ans na kati ya quartier international te, amona yango ebele. Mais aza mwana mayele. Respect na mopao tala bato bauta pa le roi de la forêt bafinga le roi de la forêt tala sort na bango par rapport ya image tala sort ya bato bakumisa wera ti lelo fabrigaz ozomona ti lelo azobeta générique eretaka te nzembo erataka te tala robino mundibu mais tala bato bafingaka le roi de la forêt tala sort na bango donc eh, bafingaka papa te parce que eza biblique bible elobi boye enfant non ton père et ta mère Quel que soit leur defaut pour que tu vives longtemps heureux sur la terre sans beaucoup de difficultés. Dieu ne te charge pas de juger ou de faire des remontrances à ton père. Là, tu la déshonores. Donc, aux autres déshonorer papa aboti yo, quel que soit ses défauts. Donc oza comprendre yango bato ya bongo bana bayombo bana babokuya makasi fo komema bango mpe basango bato bato ya ndenge wana mema mpe basango basukula bango na eau bénite. Bana bamama na bayombo bozofinga baleader oyo basali bino et puis ekosimba te kofinga zaka nde biso basoda nde toza nga moko mbanga Ken Piana mbanga Peggy Nchasa mbanga j'ai dit polémique eh toza ebele Bertin Djonga mbanga BG Manda mbanga eh afinga Bino nde mbanga nde euta chez bino. Eza ekole eza religion toza bana ya Zagreb Babasu ye moto abanda polémique biso tobandi yango te polémique esilaka jamais parce que vieux Zacle moto abandi yango biso toza basoda ye aza lokola tonga biso singa tozolanda nzela tonga azokende nzela biso singa tozolanda totika polémique ndeni tomona papa oyo na Koffi Olomide baza na mama na rando Sama Zulu ozanga référence okobonga jamais tomona King Kester Emenea ozo comprendre eh nakenda Japon mama liance stade Martin natondisa omoni nga nazobanga tomoni papa bazongisi likambo na ina na vie na nga nga bokule kokangama na forme moko série grand vieux King Kester ndo ganga maza Maza ntomo ntomo. eh tomoni kuna Koffi Olomide abwakela nyoka longo oza ko rond-point donc bovoyageaka te bosukaka kaka na rond-point kipwanza biso tobanda te tomona BCBG maison mère eh kote kuna Blaise Element na BCBG mopanzi kotoyo Sankara de Kunta na BCBG tomona Kisi Njora kote tomoni Blanchard Mosaka guerre 40 45 eh tobundela bawenge donc polémique biso tobanda yango te même lelo tomona papa Tshisekedi na papa Mobutu bazanga na polémique lelo tomona papa na biso Raïs na papa na biso Yafachi nani eh, ve na ngai nani ba président Bemba bayokanaka te lelo Yafachi na vieux Fayulu ezalaka bongo polémique ebandi na likolo Satan na Nzambe bato basambelaka na bato ya bandoki na bato ya kisi bayokanaka te siko nga nde naosilisa polémique bapapa Mobutu basali baguerre barando na bapapa Kasavubu na bapapa Moïse Tshombe na bapapa Kizenga na bapapa Patrice Emery Lumumba polémique ezalaka na elengi nango polémique esalaka bien polémique yango wana nde impact na idéologie polémique osilaka jamais parce que nga naza na qualité te to na capacité moko to nga na kosilisa polémique na kati ya musique ya Congo to na kati ya monde ya journalisme to na kati ya internet kutu nga nasepelaka na polémique mpo nga na boma moto na pétrole polémique esalaka nga bien makasi yango nde esalaka eno e avance e avance musique congolaise ekende liboso ebima na communauté musique communautaire ebima na ghetto polémique ezalaka bien polémique esilaka jamais esila ndeni polémique esilaka jamais. Merci beaucoup Djoubek. Problème nini Gloria Olangi na fimbo na fimbo. Yo oza mieux placé parce que tomona mikolo eza na deux filles. Tomoni mpe Grâce Temo abakisami mais banda biso nanu Gloria Olangi azowela nini na fimbo na fimbo. Bon, Gloria Olangi, c'est une sorte qui fait que des sottises, c'est bon. Aza na influence nuisible, un esprit na ye, aza animé na esprit ya méchante reine Jézabel, la méchante reine Jézabel, baza ndenge moko, baza ebele, hein. Yo soki oye tosala émission na yo, ye azomona ye supérieur. Kata moto osala émission bo kata na ndoleka su na site na bino te, ce n'est pas poli. Wana na yo to na Ken Piana. Na Ken, nga so osala boto bandi désert na plateau. Nga na mutade, nga na mutetela makili ya chaud. Naza descendant oyo nazwa biso nga na Lambert Mende Malanga. Verbe eza awa. Nazwa biso nga na Lambert Mende. Oh, nazwa biso nga na mutetela 100%. Papa mutetela maman et puis na koka Lumumba. Omona ne atika asuki te. Yo zaka journaliste tu as des portes, tu portes des cheveux rebelles. Parce que na koko ya Lumumba funa refléter image ya koko na nga Patrice Emery Lumumba héros national suki na yaki boya ndo beta nsanzi bara. Eh, naza intello, naza intellectuel mais nazaka boye, na lataka lokola Fally ndenge alataka. Moni fashion. Lata no costume je m'en fous. Babenga orgueil intellectuel. Oza comprendre? Oyebi no lingala moyi côté moko baloba lingala oyo na ba orgueil ba français. Un jour soki tofungoli verbe botelema te. Oza comprendre? Wana babenga complexe ya supériorité. Le complexe de Caïn. Donc nga na coutrement lata lokola président nanga Fally Ipupa. Amoni taille nanga. C'est président banda loka tambolaka lokola mannequin mannequin ayembela nenga. Wana pire vie nanga nga sodani soko finge na 12h 12h30 na démarre. Au moins tosala Karine Mokonzi. Tokimisa eti. Donc soki nanga ezaka boye naza lumumbiste. Gloria Olangi aza mutetela azoba azokisa biso batetela soni. Natikala komona jamais mutetela zoba to ya musenzi na kata mboko au Congo. Papa Lambert Mene mutetela bomona bino mona gouvernement papa Raïs nga ndo balusa G. Papa Olenga Nkoy mutetela makambo. PDG Edox Dieka mutetela konza ba homme d'affaires tout. Mama Biyomba 100% mutetela boutique faculté de la SAP. Mutamaele papa Patrice Emery Lumumba mutamaele. Général Olenga na na armée mutamaele Général Oleko. Batetela bazoba baalaka te. Mais mwana mwasi wana yebi te mutetela oyo ayokisa biso soni. Ya ye pembeni na biso aye na un victime pembeni ya président Fally Ipupa. Aye ye azalaka pa Ferre te. Tango Carine basali ba ecurie bafingaka Fally, Fally azalaka na mutu alobi na internet te. Lelo tomowela Fally na bango. Tango biso tozwaka decision que non tozosilisa Carine parce que Carine biso to contribuer ebele na mambo ya micro po Carine abima biso tobimisa ye. Toyebi technique nini toko arme nini toko arme destruction massive, arme arme nucléaire. Karima Karine akima te. Lelo ye ba leader oyo Karine ando akumisa ba obeta. Eh contrôle moto ekangi mboka te. Bafana nanga oloba nini? Eh. Awuti kuna ba président Ferre Gola aye boye. Akomi kosala course biso to biso welaka voyage te. Eh, biso wela voyage eza biso tolobaki no fali eh, biso fimu na fi mutu bwakende États-Unis mutu rien mutu bwakende Canada biso oloba yango te. L'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident, mais de l'élévation vient de l'Éternel qui est le maître de l'univers. Eh, makambo mosusu ezalaka mystère. Yo so we omitya liboso bato baomona yo te zonga nsima. Eh, yo okoma akoma combattre Ken Piana osala ba campagne ya dénigrement intoxication contre fimbu na fimbu contre la personne ya Ken Piana nga na osepela te. Oza comprendre donc Gloria ndeko nanga mutetela yango Yvette Kalombo ana raison. Eh, Yvette alobi Yvette ana raison. Omona nga memo na mathématique. Na ye alobi ke eh, Yvette aza bula. Aza bula moto ya mayele. Ya ville. Asali ye ba schéma ya mathématique ya maths akatani akoki te. Yo oloba kotanga na IFASIC oza fruit ya bonne formation ya IFASIC. Soki olengi nga na maths nga fana leko na français na memo na verbe. Oui. So olengi nga na mathématique na nga na maths na mwa mobulu ata na chic tanga mathématique na ndoki même na français na ki professeur azo ba si Eddie est là la salle vit. Si Eddie n'est pas là la salle ne vit pas. Il est très intelligent. Le français gère comme l'eau gère du robinet. Descendant Champollion. Un, français, un savant français qui lisait les écritures égyptiennes. Oleka wapi. Le temps olenga na mathématiques na français na otangisa o. Omona bena les les neuf parties du discours. Vous comprenez? La ligne du temps. Donc okoka te. Donc yaza mutetela azoba complexe ya Caïn, aza jaloux. Vous comprenez? Jalouse na biso donc Gloire Olangi en tout cas Nayebi te, tala kaka Manike tobuni ne guerre atomboli drapeau blanc bongo yo. Petit na nga euh, Franck Mambombe oyo toana babele na nga oyo toana venu Lusambu. Kitambo eza première commune na kati ya ville ya Kinshasa, Kiyanke euta na Kitambo, animation euta na Kitambo. Bajuna Mombavu basala animation, ba Robert Ekokota, ba ve na nga ba ba, ba, ba Nono Atalaku, eh ti loto mona ko animateur. Namoni pe ba masta nanga renaissance napesi bango mbote biboya rigue biboya boya na president Jeko babi renaissance nde makambu orchestre eza kaka moko mikolo na kitambo donc 1000 euros chaque dimanche tozalaka kuna balie 13 donc encadrement yaka kitoko donc par rapport à image. Zemi ya, ya Grace Temo esali bino nini? Tokomi oyoka na fimbu na fimbu zemi ya, ya Grace Temo soit eza ya Gires Malele soit eza ya porte parole Bino kaka ba futilite na bino kaka na ba problème kaka na bana basi. D'abord toyebi que Grace Temo ayaki mingi mingi na bino na fimbu na fimbu mais lisolo ya zemi oyo ya Grace Temo na kati ya internet eye koluka nini? Soki Giresse ako sente fille ya internet nga na kokamwa parce que nga kolinga fille moko na internet te. Chroniqueur chroniqueuse Mudansa Jael Show alela nga fort Djoubek na lela yo de longue jambe homme mais c'est le noir homme noir homme africain le philosophe noir nga na philosophe mutu na ngai tuna kwa boussole Donc Jael Show kaka. Alela nga mabe na se nga ba fille interdite mana bango te. Oh, bon kari kari na ndo lela nga kari na ya tina kitambo koluka nga. Jael olingo le tant que frère na ye. Eh oya lo ya kuzo benga désert ya ka na boîte boya ya na na fiesta bébé chouchou na zo ba, ba voice. Nazo yebisa yo nazo ba voice eza wa chérie na lela ofo. Moi c'est kitoko lokwa Jael yo ko boya Jubek. Bon nga na mbala mabe na maneke otala nga na. Nayebi nga nayebi yo oza vrai jo ozaka na boga. Naza mannequin. Ozala na boga. Naza mannequin. Naza mannequin ta ba Michael Jackson. Yango ta yo yo Jésus de Nazareth. Ta ya Fally Ipupa tanga Laura ta ya ba, ba fisson sai sai. Ta ya ba Robino Mundibu. Mais j'ai pas vrai chéri. Ah te yete pardon par rapport à image. Ah yete. Yete. Ta ya ba innocent. Biso mibala mike ne makambo te. Obite biso mibaya nzoto mike. Yo yebi kote wana to na mwa longe. Est-ce que oza na momi moko te yo enviera pe na internet? Te bon par rapport ya boulot. Na enviaka siwa pona savoir faire na enviaka susu nani Cynthia Kapashi eh, nzambe ndika yaya si mutu abeti yo ndika beta ye ndika wana Cynthia Kapashi aza mayele aza entrepreneur plein d'initiative nga ninga mingi bato ya mayele bentelo na valorisaka bango fort chroniqueur mudansa Karine Mokoya olinga eh opesaka mikusa na nzoto Eh, naboya na nga manika mpe anda olinga nga nese nakosala yango te namona nudité ya mama aboti nga non Jonathan c'est mon ami naboya na nga naboya na nga balingi bakraka nga. Tu as de très beaux yeux, tu regardes bien avec ta souris, une souris facile, c'est super chouette. Bino lobi ke zemi eza zemi eza ya Giresse Mali. Mais Giresse azwi libabe soit sente mwasi oka grâce temo parce que aza fille internet. Azwi libabe akozwa yombo site kokoya kala mingi te ekangama. Nayebi te bon nga naka na système okende na source mpona kopuise information, nakokende na source na koepuise information, na koverifie biso toa satellite satellite toka likolo soki eza rumeur soki mpe eza vraie information nakoyeba yango. Mais soki Giresse asali eloko ya ndenge wana esopi ye parce que tala na film na film basi ya kitoko toka na bango wana mais ata moko te tobani je t'aime. Et puis biso staffaka fort ebi yango biso omelaka chaque, on prend de la bière tous les jours inlassablement, tous les jours inlassablement tomelaka fort toka mpe na bapeti wana mo 15 jours bango siwa onake grâce te mono tozwa bango lokola tokoma famille yango nde mpe force esalaka esiti ya biso ezala likolo mpo soki tandi kobimabima entre biso na biso tokotya yombo oza comprendre moto ya moto ana ndenge azalelaka soki tobandi mambo buzo bana kosangisasaka banzoto badini omona site mpena ekwe. Bato ba retenir nini? Tokomi na fin ya émission na biso. Bato ba retenir nini passage ya Djobek na émission Lolaka ya Congo et surtout analyse sur la net parce que tosololi noka par rapport à bato. Bo retenir kaka papa Lutumba akufaki kala mingi te, baosala hommage national, gouvernement moto ezozwa deuil ya papa na biso Lutumba Simaro en charge. Et puis Manda chante pardon vraiment vieux zongela orchestre no Wenge référence baboyi yo bana oh, bon bana oke papa Lutumba sala ngo ye mo oyebi te papa Lutumba babenga babenganaka na, na, na oke jazz tango papa Franco akufi mwana ya Franco emungu akamunene mpe kaka lokola grand maître Lwambo Makiadi na inde 3 oke jazz répète na inde 3 papa Lu, Simaro alingi batia comme président bana ya ve na biso Lwambo Makiadi baboyaki bayesaki kende opema na ndako. Papa Joski Kiambukuta moto ayebisaka papa Simaro no tosala orchestre, ye nde azalaka fondateur ya bana oke. Papa Makoso nde azalaka chef d'orchestre. Oloba Mario ah bana no mobulu azwi kisa mangungi apompe komone papa Makoso aza basiste. Ye aza chef d'orchestre ya bana oyo basala yango 3 ya les 3 patrons, les 3 administrateurs. Papa Simaro Lutumba batie président, papa Joski Kiambukuta Babi chéri nakobenga nakosala nyonso mpo na yo Babi azali ye nde fondateur ya bana oki. Manda chante Babi amuta fiesta amuta odemba te bana oki babetaka odemba akende azela moko papa chéri akolemba Wenge BCBG batia ye charge akoma président ya Wenge BCBG to Wenge Musica Maison même ko le roi de la forêt alobaki non natiki nakoka te bapesa ye. Donc bana oke baboyi na bango ye yo président JB ba collègue na bino ana orchestre ne BCBG Werrason le roi de la forêt yo kotika Wenge référence koma président bana oke babude na bango ye baboyi ye. Donc bana bo comprendre baboyi Manda chanda bana oke babi ana capacité na compétence te ya ko diriger bango bazozela Joski Kiambukuta auta poto baoya nzela moko na corps na chief Makoso bango nde bako désigner nana kozala président ya bana oke babi via comme na troisième âge si mutu akomi na troisième âge moi ba capacité intellectuelle pe kitaka tomona papa papa na biso Antoine Kizenga premier ministre basa kocha lettre à démission par rapport ya âge ezaka ndenge wana vieux moi âge epusanaki araisonnaki mabe ke atia manda président sa ko consulter baninga ba administrateur oyo atravaka na bango. Donc vieux Joski Kiambukutu abi mikangaka da bisaka na vieux Makoso soki baye bango bao désigner moto akozala comme président kodiriger bana oke. C'est ça le message. Mes salutations à tous et à chacun. Bana nyonso ya Kitambo na lela bino fort bape parce que Kitambo c'est Miami. Omoni na mema bon vitesse na internet parce que na mwana Kitambo. Biso bana Kitambo to na makila moto, makila ya chaud. Ba tete la tout bola ninga à travers le monde. Numéro nanga contact eza plus 243. Chico Musheni. Code ya mboka. Viens nanga Chico Musheni, viens na opeti. Viens nanga Chico Musheni. Plus 243 90 35 07 678 plus 243 90 35 07 678 numéro nanga wana ba remarque ba suggestion je le serai favorable pour l'avenir. Ba mbote nanga na Felia Uomo la baronne autrement dit dessin animé akufaka te mwasi ya kitoko mwasi ya poto atongo Guylaine Agrippine la congolaise vie nanga Chris Bakali Roy na Anvers wana na Belgique vie nanga Sideman na Belgique je tout okito mwana mutetela vie nanga Eric Palmi vie nanga Serge Palmi le palmarès toujours makambu Gigi Palmi ba mbote ebele yango bosana ko jamais nani lisusu vie nanga na bosana masa nanga Arnaud Chambu Kalonji Arnaud Chambu Kalonji masa nanga Trésor Dunga papa na Messi Fiston Nzala na Dijon hein ba mbote ebele Mistral canicule orage Wakisha boucle na Limwe. Par rapport ya image boucle. Merci beaucoup, on est à la fin de notre émission. C'était la Djoubek, moi je l'appelle le garçon intelligent de l'internet. Après, sur les... après biso tozalaka mingimingi, tolingaka koya kozwa bainformation. Il a vraiment bien parlé, ça m'a beaucoup touché, et surtout message oyo apesi ya bana oyo kenga nayeba te. Donc merci beaucoup à Djoubek. Yo vraiment oza mutu moko ozalaka mpe homme de culture, okotaka vraiment na makambo esengi nga makambo kuna nayebaki yango te. Merci beaucoup à Igor Mintu, merci beaucoup na équipe technique qui m'a accompagné, merci beaucoup à Shadrach Discored qui est là, mon véritable cordon, merci beaucoup à Maman Rosette La Fleur d'Ambo. Abonnez-vous massivement. Merci beaucoup à Clairbeau Boula, Babyface, le mignon garçon, Cash Money Waser ezalaka na nsima na ye, Henri Modogolongo, Igor Mintu, Motema Denis Fabiano. Bato tout bolingaka chaîne kitoko Congo Température, bosabonner massivement. On se retrouve à la prochaine, bye.